Debout Congolais, unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix. Bienvenue na Tindika Tindika Télévision. Merci na bino bafidèle téléspectateur ya Tindika Tindika Télévision. Boza ebele ya kolanda chaîne na bino préférée Tindika Tindika. Comme d'habitude, totindikelaka bino bainformation. Merci na bino mpona fidélité. Merci parce que bolingi baémission na biso, bozopartage yango, bozocontinue kos'abonner massivement, bozocontinue mpe kopartage na biso na bacommentaire. Na analyse tosalaka, observation, décryptage et actualité. Merci une fois de plus, boza les bienvenus de partout bozolandela ngai, na Suisse comme na Allemagne, na Dallas comme na Illinois, to mpe na Californie, na Afrique du Sud, Cape Town, Johannesburg, boza na Luanda, oza na Lubumbashi, oza na Goma, oza na Bukavu, Beni, Butembo, Bakongo. Lelo nasepeli natanga bino nyonso place bozali. Oza na Kinshasa to mpe na Brazzaville, oza na Zambie, na Lusaka, place nyonso bozali bino mpe baye natangi te. Vraiment toza na bino de cœur. Nasali voyage oyo molai ya kotanga tous les cinq continents place bozali. Merci pour la fidélité na bino. Bocontinue toujours kolanda émission na bino préférée, Debout Congolais. Awa na présentation, Samba Olonga. Comme d'habitude, tolobi soki oza no malamu, oza na problème te, mais soki déjà ozwi ngambu, il faut samba mpo olonga. Soki osambi, olongi. Lelo toye lisusu na actualité oyo tozomemela bino. Balobi bureau ya CENI ezali mardi le 26 octobre oyo nde bazotia yango, bazoprêter serment na bango na Cour constitutionnelle, Denis Kadima na les 11 autres membres bakoprêter serment na bango devant Cour constitutionnelle. Entre temps, FCC, Lamuka, Ensemble, CLC na mwa baorganisation mosusu ya mike mike, bango nyonso basangani, balobi bazali kose préparer mpona kosala bagrande marche ya contestation contre, mpona kosenga indépendance ya CENI. Bazoboya CENI moko, basenga CENI ezala dépolitisé, ezala non instrumentalisé. Bafayulu, Bakatumbi, bato ya Église catholique basigne communiqué na bango. Bango balobi bazoprépare bamarche. Est ce que démarche wana eza irréversible, ntango toyebi déjà que président de la République asi asigné Denis Kadima président ya Commission électorale nationale permanente? Sikoyo bango balobi mpona bango bazobanda bamarche, diversion, distraction. En quoi action bango bazolinga bamene ekozala utile mpona nation? En quoi action yango mpe ekozala utile mpona bango? Est ce que bakozwa gain de cause to te? Bazolinga bamemela Congolais wapi? Quels sont les atouts de Tshisekedi? Quelles sont les faiblesses ya bandeko lelo basali front na bango commun? Bango balobi mpo babarrer route contre dictature, bamosusu balobi ezali dictature, bamosusu balobi ezali déjà tricherie planifiée. Bamoyen na bango, est ce que ekoki mpenza mpona ko renverser oyo déjà esi esalami? Tokolinga todécouvrir yango na kati ya émission oyo. Zala vraiment branché na baanalyse ya malonga, na baobservation tokosala na bino. Procès Bukanga Lonzo oyo ezalaki ouvert mpona lelo lundi eza reporté. Balobi directeur général ya Africom, entreprise sud-africain oyo ezalaki chargé ya koexécute makambo etali bainfrastructure na projet ya Bukanga Lonzo, aza na besoin ya interprète. Encore un retard, vice mosusu ya sika ebakisami, pendant ke bato bandaki kozela déjà procès ya Matata Ponyo ezala télévisé. Mais awa on découvre encore qu'il y a un autre retard oyo ezozala créé. Interprète wana bazoluka ye, balobi procès ekozonga le 8 novembre, c'est-à-dire encore dans près de 2 semaines, toloba kaka 2 semaines nde bakozongisa lisusu procès. Donc pendant ce temps bazolukela Sud-Africain wana interprète mpo procès eredémarrer. Bato mosusu balobi ekomi farce. Par rappel, dossier ya Bokanga Lonzo ezali dossier moko ezali nde na basoupçon populaire, na clameur publique contre Matata Ponyo, un dossier de 285 millions de dollars oyo ebima na mbongo ya bacontribuable congolais. Seulement 80 millions nde moto ezalaki tracé, oyo bakoki koyeba ke ezalaki mpenza canalisé. Biloko yango tomoni, le reste ekenda nango lokola mopepe. Procès oyo légendaire ekomi lokola procès moko ezopesa mpasi. Si mpona Matata Ponyo, nous devons prendre une année mpona kotraiter dossier na ye, pour 100 voleurs, pour 100 détourneurs de deniers publics, tokozwa un siècle. Tokolobela mpe makambo ya Matata Ponyo tout au long ya émission oyo. Tokozongela point moko important elobelamaki na conseil des ministres oyo ewuti koleka. Gouvernement azwi mokano ya kotraquer batribaliste nyonso, bato oyo nyonso bazali kosemer tribalisme, oyo bazali baauteur ya tribalisme, bazali koattiser to koagiter corde tribale. Président de la République a instruire na ministère ya Justice na Intérieur via baservice ya renseignement mpo na kointerpelaka bato wana nyonso, basamba, barépondaka na baacte na bango. Le tribalisme eza eloko moko ya koencourager te. Tokolobela mpe point wana mpona kosukisa. Encore une fois de plus, vous êtes les bienvenus. Samba Olonga pour la présentation. Tobandi na point ya liboso, ezali nouveau bureau ya CENI ekoprêter serment mardi oyo na Cour constitutionnelle. Bato mosusu balobi me bamembre nano bakoki te, vitesse oyo bazali kokende eza ya nini? Le temps est compté pour le gouvernement oyo akozala na responsabilité première ya koorganiser baélection, outre l'organe technique oyo ezali chargé na organisation, déroulement ya baélection, traitement ya bacandidature. La responsabilité première ya organisation ya baélection eza korelever na gouvernement de la République. Ye moto akobimisa bamoyen ya kopesa na CENI mpo baélection esalema. Mais ici, il y a des gens qui disent non, eza pressé. Pourquoi ne pas attendre que bamembre ba mosusu ya gouvernement ya CENI bakoka bango nyonso 15, comme ça baya kopublier mbala moko bango nyonso, président aya kosigner ordonnance mbala moko? Nulle part balobi ke ordonnance ya président de la République ekozala signé ka mbala moko. Comme eza korelever na pouvoir discrétionnaire na ye, le président de la République peut signer ordonnance moko to mpe mibale, ekoposer nango problème moko te. Mais par rapport ya kogagner temps, Denis Kadima alingi na ye abanda mosala na ye, c'est-à-dire lobi mardi il va prêter serment et bakosala remise et reprise na Corneille Nanga, babanda koplanifier ndenge nini processus électoral ekozala entamé. À titre de rappel, le président de la République autaki koentériner, kozwa décision, koprendre acte ya désignation ya Denis Kadima mpe anommer ye comme président ya CENI. Jusque là eza nango na déclaration moko te ya communauté internationale, ya bapays, parce que ils étaient invités baya kotala makambo ndenge ekosalema. Balobaki oyo bango bakokaki koloba. En fin de compte, les autres même ont été humiliés na Nkamba epa bakimbangiste. Bahumiliaki bango parce qu'ils avaient dépassé les bornes. Dans un pays de droit, dans un pays souverain, bato bakende kos'immiscer na question moko interne ezorelever na souveraineté d'un État, jusqu'à tel point que ole basuka même na bainstitution de la République, bakiti ti kolanda bapasteur. Vraiment, c'est à nous Congolais de fournir d'énormes efforts mpo banation mosusu erespectaka biso. Makambo ezosalema na Congo elakisi vraiment que nous, nous ne sommes pas encore un État vraiment de fond. Esengeli na biso kosala baeffort makasi mpo tokóma un État, parce que dans aucun État souverain on ne peut accepter même bapetit pays, bapays oyo eza ya mike, oyo bakokɔta na Congo ata 150 fois, bakokondima te ke souveraineté na bango ezala piétine. Mais à cause de notre responsabilité, bazotraite biso lokola bana mike mpo bakóma kolandela biso partout na bato baza na bamboka bapaya. Mais entre temps, le FCC, côté na bango, balobi bango batiki te. Tolobaki likambo ya bacamp oyo. Il n'y a qu'au Congo où les gens ne veulent pas kozala na camp politique. Otikali mpe na camp politique na yo wana, os'affirme. Au Congo, bato baza lokola ndenge bazoloba na lingala, mbisi azolanda kote mai ezotiola okei. Non, dans des pays oyo bato baza stable na culture politique na bango, moto aponaka camp na ye mpe ademere. Soki camp na ye échoué, akwei na camp na ye, avandi. Mais nous avons un problème chez nous, ezali que les gens ne veulent pas être sincères, parce que dans la majorité de nos acteurs politiques, bato baza kosala na bango politike te. FCC na Lamuka, bango base ligue. Tolobaki awa banda kala ke bato oyo baza lisanga moko, bato bandimaki biso te. Fayulu aujourd'hui se retrouve na bato ya FCC, bakabiliste oyo baza dehors ya Union sacrée. Il se retrouve na Moïse Katumbi, na bato ya Comité laïque de coordination, CLC, na bajeune catholique, na bamosusu bazomibenga soi-disant des sociétés civiles qui ont été créées par Joseph Kabila. Na pléthore wana, bazofutaka bango mpo balobaka na nkombo ya société civile. Ces gens-là nyonso, bango base mobiliser, balobi ils ne vont pas digérer cette action. Mpo na bango, bazali koconsidérer que c'est mal parti. Tshisekedi planifie une tricherie électorale oyo eza kopesa crédit moko te na baélection. Bamédia oyo ya bango déjà eza korelayer bainformation wana. Mais quand tozotala configuration ya bato basali camp moko, torelier baévénement, tozomona ke bango nyonso baza kaka na baintérêt moko. Leurs intérêts, c'est de retarder le processus électoral pour accomplir plan na bango. Mais ici, Tshisekedi n'est pas un enfant. Il a laissé tout le temps possible pour makambo esalema, bato batia makelele na bango. En tant que garant de la nation, maintenant le président de la République auti kodécider. Kadima est là. Ce que les gens veulent savoir, est-ce que Denis Kadima, déjà président ya CENI, le processus pourrait être réversible? Visiblement mpe ndenge tozotalela processus oyo, eza irréversible. Tokoloba na Tshisekedi ke retire décision na yo oyo déjà nommé Denis Kadima président ya CENI, tokende na dialogue mpo toyokana, tobandela kopona nani akokamba CENI. Encore une fois de plus, on comprend que tous ces gens n'ont pas intérêt ya kokende na élection. Ici, on veut divertir le peuple congolais, on veut les distraire, alors que bato oyo baza kocompose badifférents camps, na kati na bango moto aza crédible aza te. Ntango tozotala FCC, tozotala bakabiliste, bato oyo baza na bango na leçon te ya kopesa peuple congolais, que ça soit en termes de gouvernance, que ça soit en termes ya organisation ya baélection. Le FCC, pendant toutes ces trois dernières élections oyo toconnaître, batikala kosilisa baélection te. Toutes ces élections ont été chaotiques na organisation nango. Baélection wana nyonso, batikala kutu koyoka voix ata ya baopposant te, barevendication na bango etikala koyokana ata ngonga moko te. Mais ces mêmes personnes prennent des Congolais pour des amnésiques. Baye tozomona bango que bazolinga maintenant bafaire comprendre na Congolais que ce sont eux qui ont beaucoup plus besoin de bonnes élections que Félix Tshisekedi, qui vient à peine d'accéder au pouvoir. Ntango tozotala Lamuka, majoritairement aussi composé na bato oyo batravaillaki na Kabila, bakabwani na ye, na bato oyo baza na crédit te. Quand on sait que Muzitu a travaillé avec Joseph Kabila. La gestion de Muzito lelo, soki tolobi tokende kofouiller na placard na ye, on traîne toujours des dossiers sales, toujours dans l'ordre ya bakabiliste. Ce sont des gens oyo normalement baza na leçon moko baza kopesa te, que ça soit en bonne gouvernance, que ça soit toujours en matière électorale. Martin Fayulu, c'est un versatile oyo baye na ye kobanda baélection. C'est que on comprend ici que pour le cas ya Martin Fayulu, on se sert de lui comme d'habitude mpona kocréer diversion, mpona kocréer distraction. Nous sommes en 2018. Martin Fayulu, pendant que les autres candidats battent campagne, Martin Fayulu azoyebisa bato ke tokende élection te, machine à voter eza machine à voler. Na badernières heures ya baélection, Martin Fayulu sort pour dire maintenant que nous devons aller aux élections. Ce même candidat qui avait interdit les Congolais ke bokende na baélection te, baélection wana ekozala truqué, revendique la victoire. Alobi: ngai nagagnaki baélection. La suite des événements, c'est que c'était lui le président élu. On m'a ravi ma victoire. Nazali candidat élu, je me considère comme président de la République. Ça, c'est Martin Fayoulou. Toute la suite des événements, c'est tozotala. Parce que nous, Congolais, nous sommes victimes d'une campagne de distraction et de diversion. Il y a manipulation à la population. Après avoir chanté le Ndombolo, pour chanter na ba musicien depuis koya ya Kabila Joseph na pouvoir, ti Kabila mboka nyonso ezokufa, les musiciens ne faisaient que distraire les Congolais. Ici, tomoni stratégie moko ya sika ye à travers Martin Fayulu. Les gens sérieux peuvent analyser et comprendre ça. Fayulu, na campagne na ye, abini bini, azobina kaka. Tout ce qu'il faisait, c'était de danser. Or, celui qui danse, c'est pour distraire, c'est pour divertir. Il n'est pas là pour dire des choses sérieuses. Moto aye kobinela bato, azoluka nde adivertir bango, ajoue na fil ya émotion, ajoue na basentiment ya bato. Pendant ce temps, Martin Fayulu a dansé et on le revoit encore en scène. Cette fois-ci, il sert maintenant bato ya FCC, parce que tolobaki ake Fayulu, c'est un indécis. Jusque là, ayebaki te kozwa décision nini ya malamu kozwa. Ntango akei kokutana na bakabila, bapropose makambo, bazongi, baluki mpe na nzela, baluki bakutana na Tshisekedi na nzela Muzito. Muzito a fait des va et vient dans les coulisses, parce que makambo ezoleka na molili, certains Congolais ne le savent pas. Nettoyage ya cerveau oyo azwaki ntango akendaki kokota, koleka par-ci par-là pour essayer de rencontrer Tshisekedi, Muzito a essayé de changer, komeka kochanger moke bapense na ye mpo alakisaka no te, tozoyina Tshisekedi te, parce qu'il a trouvé que nulle part tokotambola na discours ya malamu soki tozolakisa koyina Tshisekedi. Mais le rôle que Muzito devait jouer auprès de Tshisekedi, de Fayulu, c'était de le faire comprendre que ozomema politique mabe, politique ozomema ya haine ekofuta biso te, totika kocombattre Tshisekedi wana, toza kobakisela ye nde force. Mais c'est comme si cette leçon-là n'a pas servi. Fayulu, aujourd'hui, c'est le pion dont on se sert pour distraire l'opinion. A changé ba apparition na ye na ba meeting, na ba marche. Maintenant, c'est encore une distraction de pure, ba danse, ba chanson, ba biloko moko oyo. C'est-à-dire, on a compris les Congolais que Congolais, soko olingi distraire ye, tia musique, tia makambo mosusu oyo eza ntina te, bafutilité, les Congolais seront nombreux là-bas et yo okosala makambo na yo. Donc tous ces gens qui se sont ligués ensemble baza koconstituer oyo toza kobenga statu quo, bato oyo baza kose retrouver mieux lorsque Joseph Kabila était au pouvoir. Na situation et système oyo Tshisekedi akuti na mboka, bango, mpona bango eza kosepelisa bango. Les changements ne les concernent pas et c'est mieux comme ça. Bandeko na biso oyo basala yango ekoma bloc, ça va nous aider d'avoir une politique propre comme sous d'autres cieux, na ba-États-Unis, na bapays mosusu oyo babloc ezali clair ya bato oyo baza kodéfendre baidées na bango. On comprend ici que la CENCO, l'ECC, CLC, FCC, la MUKA, c'est un seul mouvement, c'est un groupe ya bato oyo baza na baintérêt d'ensemble. Et tosi tolobi yango plusieurs fois, bandeko na biso wana bazala na courage ya koloba yango, koavouer yango publiquement na Bacongolais, quel est leur candidat pour les élections. Maintenant, ici, nous, nous savons que Tshisekedi ne reviendra pas pour azwa lisusu stylo na ye na bic, aloba que voilà, je reviens sur ma décision, allons chercher le consensus. Il n'y aura aucun consensus. Tous ces gens ici que nous voyons sont une minorité. Minorité, pourquoi? Parce que kowuta déjà na processus côté bandeli, parce que bamédias internationaux ezolinga maintenant kobrandir biso: non, il n'y avait pas consensus, non, il n'y avait pas, la démocratie est mise en mal, les deux confessions religieuses les plus populaires n'ont pas été considérées dans ces choix. Donc, qui a donné le veto aux catholiques dans le processus de désignation? Il y a candidat président CENI. Nulle part notre constitution confère un veto quelconque na ba catholique, na ba protestant. Même la loi électorale ne donne pas un veto na ba catholique, na ba protestant. Mais plutôt, c'est une mauvaise politique, hein, oyo eza engendré na époque ya Kabila, oyo epesi avantage na bacatholique na bato ya ECC. Les gens qui disent que l'église catholique aza majoritaire, aza populaire, mais allez-y voir combien des églises catholiques sur 1 kilomètre, combien des églises de réveil et d'autres églises na 1 kilomètre. Nde basala sondage, batala maintenant ampleur ya baeglise oyo ya kala na église oyo ya lelo. Les gens ne comprennent pas. Peut-être bato baza kosala pesanteur, bato bazosala bastatistique sur base ya baréalité ya passé. Ezali bato baza kocontinue. Lelo toza koestime population congolaise eza 90 millions, bamosusu balobi 100 millions, bamosusu balobi 105, mosusu abimi alobi non, c'est 110 millions, sur base ya bastatistique ya kala hérité depuis les années 80 ti lelo. Bato baza kocontinue koconsidere yango ndenge wana pour essayer de dénombrer Bacongolais. Et ce sont ces mêmes statistiques oyo lelo baza kotala. Il faut avoir des statistiques fiables. L'église catholique a combien des églises aujourd'hui? A combien d'églises aujourd'hui na Congo? L'église catholique par rapport à d'autres églises oyo lelo ekomi ebele koleka na mapa oyo bazokabola na ntongo, bayeba mpe eza combien. Mais la logique dans la politique n'est pas ya kopesa veto na un quelconque parti politique. Ici, les médias étrangers veulent maintenant faire comprendre aux Congolais que les catholiques ont un veto, bango nde mutu faut bazala na voix prépondérante, bango nde faut baimposaka na processus électoral. Certains médias vont plus loin même mpona kolakisa Bacongolais que non, et ils ont été boycottés, ce sont les catholiques qui doivent décider. Bato bazali na crédibilité oyo bakoki kopesa crédit na processus électoral ezali bacatholique na bato ECC. Qui l'a dit? Nani astatua yango? Ezali wapi na constitution na biso? C'est ici que les Congolais ne comprennent pas comment le jeu est joué. Bato oyo bazosakana na basentiment ya Bacongolais, parce que nous, nous sommes pris au piège. Nous donnons beaucoup plus d'avantages, tozopesa beaucoup plus de confiance na bamédias internationaux, na bato bazobima comme des experts, RFI, France 24, TV5. Ntango omoni motu moko abimi na veste, azopesa commentaire, lui qui est un étranger, qui vous donne la réalité congolaise en expert, alors que azali na ye motu moko na baanalyse ba orientée. Quand nous savons la réalité qui s'est passée na 2018 na baélection, nous ne pouvons pas faire confiance na baanalyse ya baanalyste internationaux na banani oyo baza kocontinue komema biso. C'est ici que les Congolais doivent comprendre que les analyses ebele ya bato oyo bazali komibenga bapresse internationale, ce sont des analyses na avantage ya baétat na bamafieux. La majorité des médias internationaux sont des médias oyo ezali utilisé na bamafieux, toujours mpona kolinga koincliner opinion publique, komanipuler opinion publique au profit ya groupe moko ya baindividu. C'est cette même mafia la moto ezali na presse na biso. Lelo Kabila atikeli biso ossature ya presse moko oyo ezali au service ya baindividu. Associé à cela, la presse internationale, c'est-à-dire uniquement mpona kocréer cacophonie na mito ya bato mpo baimpose oyo ezali logique na bango. Et disent non, bakosala bamarche. Qu'est-ce qui va amener? Les marches vont amener quoi aux Congolais? Les marches vont faire que tokende dialogue mpo tokende wapi? La stratégie, c'est que le gouvernement contrecarrer bango, le processus électoral va démarrer. Ils sont en panne de stratégie, vu qu'ils sont tous ensemble, bah, se liguer contre Félix Tshisekedi, contre le régime de Félix Tshisekedi. Stratégie na bango ezalaki que baéviter élection mpo bamema biso na vo balingaki bakende. Comme ça a échoué, le camp gouvernemental a toutes les raisons, parce que ntango bakotia makelele oyo, quand Denis Kadima va pour commencer le processus électoral, bakoboya kopostuler, il y aura des gens qui iront postuler. Ils sont maintenant en débandade parce que la stratégie doit maintenant changer. Il faut baluka forme mosusu oyo bakomemela makambo oyo baza koluka ke non, manifestation, tout ça, ils ne sauront pas le mettre en place, parce que au niveau du gouvernement, alerte eza maximale. L'alerte, c'est que on ne peut pas accepter que les armes blanches, les machettes ezala remis en batu, soit disant que ezali Bacongolais moto bazali ko revendiquer contre choix ya Kadima. Les Congolais visiblement ne sont pas contre Kadima. Ceux qui sont contre Denis Kadima, choix oyo bango bazobengaka ezali ya corruption, baza nde kodéfendre baintérêt na bango. Toute l'actualité a montré que Moïse Katumbi, son problème, c'est avec ses intérêts. C'est un capitaliste. Comme makambo ya bandaki korevendiquer na kati ya composition ya bureau ya CENI au sein ya Assemblée nationale, azwi gain de cause te mpo baninga balekeli ye, alingi maintenant asaboter tout un processus pour que les gens le suivent. Le président de la République, le gouvernement ne va pas céder à ses caprices, c'est-à-dire les gens iront aux élections. Chers Congolais, préparons-nous pour aller aux élections. Nous avons besoin de gens sérieux dans les prochaines élections. Nous avons besoin de candidats qui comprennent les réalités d'aujourd'hui. Réalité ya lelo ezali te ke oza na 200 000 $ na yo, okende koinvestir na politique mpo elobi ebotela yo bamillion, ntango okokóma ministre, ntango okokóma député, okobanda korécupérer. Ça, c'est une honte pour notre société. Il faut inverser cette courbe d'antivaleur. Comment moto aza na 200 000 $ olia a créer société? Au Congo, on peut même faire survivre les gens même avec un 1000 $. Soki ozwi 1000 $ okaboli yango en franc congolais, combien de mamans makala peuvent être sauvés na mosala na bango basalaka? Vous avez sauvé des vies. Soki tosali kaka 1000 $, tobaloli yango en franc congolais, c'est combien de millions de francs congolais? Et ces millions de francs congolais, pesa ata na mama moko ya makala 100 000, 100 000, vous verrez qu'on a sauvé des vies. Mais quelqu'un qui investit 300 000 $ ya poche na ye, atia yango na politique, c'est ici que les Congolais doivent comprendre. Moto azobimisa mbongo ne ya poche pour faire la politique aza soutenu na bato te, bazotiela ye mbongo te. Moto azokóma candidat président de la République avec l'argent de ses poches, est-ce que c'est un candidat sérieux? Les candidats sérieux qui font la politique sont soutenus par leur base. Moto akoya na moke na ye atie, on comprend que c'est la contribution ya baparti politique, on comprend ça. Mais la plupart chez nous, ce sont des gens qui ont volé, pillé la nation. Moto baza kose préparer mpo baya lisusu na mbongo wana, baya kodistraire nango bato. Lokola bacomprendre que visiblement la logique, la vision de Félix Tshisekedi, c'est d'organiser des bonnes élections. Mais le président Félix Tshisekedi est clair. Eloko oyo Joseph Kabila atikala kosala te, ya kosenga baobservateurs internationaux baya na baélection, on a déjà ouvert la voie. Alobi: nasengi na bino baobservateur nyonso ya monde entier, boya koparticiper na élection, boya koobserver, porte eza ouverte. C'est-à-dire, ce sont des élections inclusives, ce sont des élections transparentes, monde entier amona bavraies élections ndenge elekaka. Oza na caméra na yo, oza wapi, leka partout, otala ndenge nini élection ekoleka. Ça, ce sont des mauvaises élections mpo na bato bamesana banommer bango. Pour certains, ils vont jusqu'à comparer que Nanga était un bon président ya CENI, oyo batie nde mutu akoya nde kotiela bato Tshisekedi bato. C'est faux. Comment on peut prêter des intentions na mutu oyo nano atravaille te? Les autres, à la haine tribale, baza koajouter bamakambo na bango ndenge bazomema yango na makambo nyonso pour distraire les Congolais. Le problème, ce n'est pas Denis Kadima. Le problème, c'est les intérêts ya baindividu, bato oyo mpona bango bamoni que le Congo, c'est leur gâteau. Les élections, pour eux, c'est un moyen de gagner beaucoup d'argent. Baacteur politique oyo bayebi que sans une CENI manipulée, je ne serai pas élu, tous sont derrière ce complot. Donc, concluons que FCC, Lamuka, Ensemble et tous ces gens-là, ils font partie d'un bloc ya bato oyo bazomona baintérêt na bango te. Na kati ya désignation ya Kadima, quand quelqu'un est ouvert, est-ce que avoir un président comme ça, c'est un péché? Moto asengi na baobservateur bino bandaki kolela dans tout le temps awa. Quand l'UDPS était dans l'opposition, quand tout le monde, on demandait que les observateurs internationaux viennent baya kotala ndenge baélection ezoleka. Mais lelo, nous avons un président qui ouvre les portes. Les observateurs, que ce soit internationaux ou nationaux, mobilisez-vous. C'est là mosala église elingaki esala yango wana. Église catholique base préparer, ECC base préparer, bapréparer lisusu baobservateur na bango na basurveillant électoraux baya kotala baélection, totala si Kadima est réellement oyo bango bazoloba. Mais visiblement, comme ce sont les architectes ya chaos, bakolinga badistraire biso mpo balekisela biso temps. Concluons qu'ici, le train est déjà en marche. Dans les analyses, on comprend que Tshisekedi ne va pas reculer. Ce sont eux qui vont chercher à entraîner, badistraire na kati ya débat moko oyo eza nango na lieu d'être te. Ce débat ya kolinga oyo kocontester candidat, tout ça, c'est un débat qui n'a pas sa raison d'être. Mais vous verrez qu'il y a des gens dans la presse oyo bakolinga koéterniser débat wana pour distraire la population, alors que les choses sérieuses existent. Les élections auront bel et bien lieu. Dans la conclusion, Tshisekedi a déjà une longueur d'avance. Ce n'est pas Tshisekedi le problème, ce n'est pas Denis Kadima le problème. Le problème n'est même pas au sein des institutions, le problème est dans le fief des individus oyo baza préparé na baplan na bango. Donc, les Congolais normaux, bayebi camp nini oyo bazali koappartenir. Pour ceux qui se préparent aux élections, c'était le moment yango ya koréfléchir eloko nini bino bolingi bosala na province na bino. Qu'est-ce qui est propice? Bakandidat ya malamu ya province na bino eza oyo bazoya na mbongo bayibaki te kokabela bino. So bakabeli bino mbongo, bolie yango, mais faites les bons choix, parce que les bons acteurs déterminent aussi lumière ya malamu ekokota na baprovince na bino. Ntango ozolela chef de l'État azosala boye, les gens n'arrivent même pas à distinguer différence ezali ya bapouvoir. À chaque niveau, il y a une responsabilité. Le président de la République n'est pas le gouverneur. Bagouverneur mpe baza na baresponsabilité na bango. Les députés provinciaux ont leurs responsabilités, baadministrateurs territoriaux baza na baresponsabilité na bango. À tous les niveaux, il y a des responsabilités. Oyo ezali ekole mpo biso bacongolais to apprendre ya koposer baacte ya malamu. Yango moto ekoaider biso mpe mboka na biso ekende liboso. Tolobaki point na biso ya suka ezali point ya Bukanga Lonzo. Ntango bacréer dossier oyo ya Bukanga Lonzo, eza mpasi kokende kotanga na baarchive ya bato ya FCC. Soki tokei lelo kobanda kolandela dossier moko ya FCC, vraiment mandat nyonso ya Félix Tshisekedi ekosila. On ne va rien réfléchir sur l'avenir, tokokontinue kokondolaka badossier. Mais un seul dossier oyo ezali dossier ya Matata Ponyo, c'est un dossier qui veut nous prendre toute une éternité pour un seul détourneur présumé. Mpona langage ya justice, balobi ki aza présumé innocent, c'est ça ce que la justice dit. Mais motu wana, mpona ye, son seul dossier doit nous prendre une année, tokota na année mosusu, de dossier en dossier, de problème en problème. Tolongwe côté ya Matata Mponi, azobela balongola ye immunité, acharnement politique, je ne suis pas inclus, baconférence kilikili. Donc pour Matata Ponyo seul, nous prenons toute une année mpona moyibi moko. Ebongo bamiyibi mosusu, c'est un siècle qu'il faut prendre mpona kokanga bakabiliste to nini. Donc visiblement, des procès comme ça, on a des gens oyo bakolekisela biso temps molai ya kobanda koleka. Donc on passe de Matata Ponyo empoisonné, de Matata Ponyo oyo bazosalela ye acharnement politique, de Matata Ponyo oyo Sénat basali complot ya kolivrer ye, kolongola baimmunité ne en toute illégalité. On passe de Matata Ponyo qui saute ici les avocats, ake koluka baavocat na France, avocat français aya awa, aya kosambela ye, comme l'avait fait Vital Kamerhe. Vraiment, nous faisons sien, nous faisons le nôtre bapropos ya Gila Lingeti. Miyibi ebele baza kaka na baterme moko d'ensemble, bango nyonso, acharnement, tout ceci. Mais yo moto ozo se reprocher eloko te. Aujourd'hui maintenant, tozwi grâce que procès moko télévisé, procès moko éducatif mpona bacongolais, parce que bato mosusu bazomona yango a te. Bozwa ta, ozala na mosala, ozala wapi, tia TV na yo, bolandaka procès. Par rappel, ntango bazosala projet ya Bokanga Lonzo, projet wana ezalaki créé ke. Na objectif ekosala 20 000 emplois na marché ya Kinshasa. 500 tonnes ya fruit ekozala na marché, na balégumes, 20 tonnes ya fufu, 300 tonnes de maïs, bapoisson, baviande, bapoulet, babiloko bango balakaki biso. Mais la conclusion est que 285 millions ont été décaissés na kati ya caisse ya l'État. 80 millions kaka nde moto eza tracé, bayebi kotala yango. Tant tozoloba bamillion, bato mosusu bazotala un seul million ekosauve Bacongolais na un certain coin, na baérosion, na makambo ebele. Mais 285 ebima, 80 millions nde batraça mpona koyeba: tala matériel yango oyo, eloko boye. Les 205 millions eza introuvable. Mais motu azalaki chef ya gouvernement na époque wana, même si totangi classe te, même toza bajuge te, même si on n'a pas les moyens d'aller mener des enquêtes de fond mpo toyela bino baelema nyonso, mais visiblement le premier ministre oyo azalaki à la tête ya gouvernement, oyo azalaki au centre ya projet wana pharaonique ya gouvernement Matata Ponyo, alobi dossier wana ye batia ye libanda. Il n'était pas lié directement na gestion ya makambo wana. Bato bazalaki na se, moto bandaki kos'occuper na baaffaire, c'est-à-dire lui ne faisait que décaisser l'argent. Ntango ye abandaki kobimisa mbongo wana, bandaki kolandela yango te. Franchement, nous avons un problème au Congo, c'est qu'on prend tous les Congolais lokola tozali lokola banalphabète. C'est-à-dire celui qui reçoit la chance ya kokóma ministre azoconsidere Bacongolais nyonso lokola banalphabète, akosa bango na langage na ye oyo aponi. Et Matata Ponyo lui-même saute premier, ake mbango koluka Alingete. Toyebi te, parce que azalaki mwana classe na bango nde akendaki koluka ye na objectif ya kocorrompre ye mpo basalela ye rapport ke Matata Ponyo azali na ye impliqué te. Mais rapport ya IGF oyo Matata Ponyo akendaki koluka, lokola esepelisi Matata Ponyo te, balobi ke non, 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 Matata Ponyo mpe azali au centre, il doit être jugé. Tala ndenge tobimisi rapport na implication, ye azali ministre na ye ya finance, DG wana ya société wana Africom azali. Voilà pour un rappel comment nous avons pris tout assez de temps awa. Matata Ponyo abaloli, azongisi. Maintenant, ce n'est plus le poison. Maintenant toye kokóma na point oyo justice, il faut ezala faite. Cour constitutionnelle, il y a encore des gens qui élèvent des voix partout. Cour constitutionnelle eza habilité te ya kotoucher un sénateur sans toutefois kolongola baimmunité na ye, sans toutefois kosala ceci. Et aujourd'hui, le procès est renvoyé pour le 8 novembre. Pourquoi? Parce que DG Africom oyo azali sud africain, alobaka anglais, aza na interprète te. Tokomi jour ya procès nde baza koimagine yango. Bainstance judiciaire na biso, c'est que on comprend aussi ici que même dans les instances judiciaires, boza na basecrétaire te, boza na baconseiller te, boza na baplanificateur te. Procès avec banda, bato bayeba te ke ndenge toza boye, qu'est-ce qu'il nous faut pour ce procès là organisation matérielle, chaque mutu nyonso boyebaki te kolandelaki oyo aza nationalité boye, oyo nationalité boye. Dénonçons le fait que eza na bato oyo mpe baza na complot ya koretardaka processus ya procès ya Matata Ponyo. Parce que comment bacaprice oyo ezokende ka de caprice? Parce que tous les gens attendaient ce procès aujourd'hui, que procès wana eleka. Bosunga Bacongolais, le ministre ya justice na baministre na réforme oyo tozozela, aidez-nous aussi à réformer l'administration de notre justice. Tocomprendre que lourdeur administrative na souffrance oyo Congo azosouffrir na administration na ye, yango mpe ezonyokola justice na biso. Mais il y a la corruption dedans, hein? Il y a l'incompétence dedans. Comment dans l'organisation d'un procès on peut oublier un élément si important? Est-ce que bato wana bozwaki temps te ya koétudie, hein, baétat na bango, baidentité na bango? Est-ce qu'il n'y a pas un secrétariat chargé mpona kolandela makambo wana? Le complot est là. Bato, il faut makambo ezala clair, parce que on renvoie maintenant à 2 semaines plus tard. L'état ya kozwa conseiller, kozwa interprète, korôder ye, kotala ye malamu, kolandela ye, et puis remplir toutes les formalités mpona kobanda kointerpréter. Donc ça nous prend 2 semaines, procès eza renvoyé. Ça, c'est encore une chance pour Matata Ponyo d'aller encore dormir, passer encore le jour. On ne sait pas maintenant la prochaine étape, ntango bakotia lisusu procès, erreur ekozala lisusu ya nini. Que notre justice se réveille, Réforme même makambo mosusu ezosengaki Bacongolais bango mo basala. Est-ce wana ezosenga kaka président de la République aya kokɔta na babureau na bino? C'est dommage pour nous, mais nous avons la ferme volonté que toyebi que avec la volonté qu'a le président de la République, soki bato baza na souci ya koservir nation bazali na kati ya bainstance judiciaire na biso, il faut baélever bavoix na bango, il faut baaider nation. Bozo aider président de la République te, mais bozo aider nation. Si chacun à son niveau azo comprendre que place oyo nazali, naza na kati ya koservir nation et non nazosala mpona kosepelisa Tshisekedi, notre pays va aller de l'avant. Le défi que nous avons ici, c'est un défi ya gestion interne ya mboka na biso. C'est à nous de nous concentrer na kati ya mboka na biso à l'interne mpo to affirmer souveraineté na biso, mpo tokotisa pays na biso na concert ya banation. Donc ebele oyo tozali, esengeli na biso to comprendre que le pays a besoin de volontaires. Le pays n'a pas besoin seulement de compétences et de diplômes. Ya kosomba ezali, badiplôme yango ya bien ezali, mais l'intelligence seule sans sagesse ekosunga bato na eloko te. Yo ozosalelaka intelligence, une intelligence sans sagesse, yango moto ekóma ko service du diable, yango moto eza koexploiter baninga, ezokomisa l'homme un loup pour l'homme. C'est une intelligence sans sagesse. Congolais, toluka sagesse. Lelo oza na yo mayele, mais l'intelligence en soi ne suffit pas. L'intelligence doit être équilibrée avec la sagesse mpo moto akóma au service ya nation na ye. Soki biso lelo tokocomprendre yango, je pense que nous aurons aidé la nation. Le problème n'est pas d'être opposant ou le problème n'est pas que biso nyonso tolinga Tshisekedi, non. Soki tolingi mboka, tokocomprendre que le pays, ce n'est pas Tshisekedi. Nous avons une nation à reconstruire et c'est dans l'amour que banation ya minene ezo se construire. Le choix d'être opposant doit être basé sur l'amour et une raison valable et non sur la haine ya individu. Individu wana akoleka. Soki yo olingi mboka na yo te, okoservir mboka na nini? Voilà, j'arrive à la fin de cette émission. Nayebi ke boza ebele bozolandaka émission oyo. Continuez toujours ya kolanda émission oyo mpona kolamusa baconscience ya bandeko na biso, koyeba ke mboka eza sacré, mboka badefendaka yango, mboka balingaka yango. Soki oza Congolais ya solo, okozala FARDC na motema na yo mpe okozala nsima ya mapinga na biso mpona kosoutenaka bango de près ou de loin ndenge tozali kosala yango. Congo eza ya Bacongolais, nous sommes tous Congolais. Oyo mpe aye alingi akóma Congolais aza na droit ya kokóma Congolais, mais le Congo est sacré, le Congo appartient aux Congolais. Merci à vous de m'avoir suivi. Merci à l'équipe technique oyo esalaki que émission ekómi epa na bino, ndeko Chako na ndeko Mike. Merci à la fondation Jenny Ndaya. Merci à tout le monde oyo baza kopartager na biso. Je vous dis bye et prochainement. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, oyo tina Londres ezali kosala fierté ya communauté na biso et surtout ya ba hommes d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes. Secret ya Elton Store ezali kaka moko. Le sérieux. Accueil na service kitoko na baclient na ye. Avec baproduit na ye oyo ya première classe, ya qualité supérieure, oyo nde mabombami ya Eden Store. Oh yes, mokili mobimba eyeba, bamama ya Londres baconfirma: Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques ya solo, produits originaux. Et yes, ezali mpe berceau ya produits alimentaires naturels mpe organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, oyo ya poso ya mama mwasi kitoko. Poso ya mwasi oyo mpenza bazali kolula. Poso ya mwasi oyo mobali akotala ye alemba te. Poso soki otamboli masanga nsima. Eh oui, yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store. Na baproduit alimentaire oyo ya Eden Store, yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise. Eh oui, nyonso kosepelisa mobali na yo ezali pondu, matembele, ngai ngai, ndole. Fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso mpenza oyo ekobonga mpo na cuisine na yo ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela? Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika? Oh yes. Olingi mobali na yo asilisa biloko nyonso otielaka ye na mesa? Secret ezali kaka moko: Eden Store.